Koza no likata. Soki oyebi kokomisa mwasi na ba sentiment na yete donc eza na mo zéro. Ndenge nini okaka osiba mwasi na yete. Yango eza il faut koyeba kokomisa mwasi soki mwasi na lingaka biko okomisa. Mwasi yeba ndenge kokomisa mobali na ye na mbote, mobali mpe yeba ndenge kokomisa mwasi na ye. Ndenge nini bango balelaka mibali basima ndenge mibali akoza alikata minene soki oyebi kokomisa mwasi na ye te soki oyebi kosimba mwasi na ye te ndeko nanga mibali omona mpe mwasi soki oyebi kokomisa mibali na yo ndenge alingaka te soki oyebi kobalola bitetu te ndeko nanga mwasi. Merci d'être bino ya sikeye. Ya sikaye. Boss abonné, beaucoup de théâtre, beaucoup de sketch, beaucoup de humour, biloko ndenge na moke télévision. Et le quoi sikeye. Minga ko bezate, papa koba mola ma. Ah! Oh, surpris, Jésus m'a surpris. Azaboli mwa motema nangai alongoli soni nangai yamanangai. Mbote na bino balandi nyonso ya chaîne na biso Mon Cœur TV eza yanga ndeko na bino Sephora bonane o bolingaka mingi bandeko nanga bo s'abonner massivement na chaîne na bino Mon Cœur TV bokozala jamais déçu kande na yebisa bino bokozala jamais déçu bo s'abonner na chaîne na bino o bolingaka Sephora bonane bino bato bo sepela na ngai na pesi bino ba mbote belé na ba sepela na ngai pété na pesi ba mbote belé na bosa te na mona sima caméra na pesi ya ngai Montréal clé de la taille mannequin na pesi ba mbote belé na bosa te ko pesa nga coach tatoué wa Ramazan autrement Chilombo na pesi ba mbote sikazali na pesi ba mbote na et pas maman na Irène Bokungu mama bolingo mama o sola bien na mwani ya mwasi na pesi ba mbote belé na pesi ba tonyoso balinga kanga ba mbote belé na pesi ba oyanga bakila ba onyoso ba sepela nanga bo nyonso batalaka Mon Cœur TV baboni sur Mon Cœur TV na pesi bino ba mbote belé sika bozali bandeko na ngai ndeko na bino Sephora bonane mwana mungala tongo mwasi ambiji na sepla na bino makasi na lela mino fort émission lelo bandeko na kande na lobaki l'émission tikolega ke émission na zoya boko sepela bandeko na ngai yo na yeko sepelisa bino bozala jamais déçu la chaîne bino Mon Cœur TV ndito lobelaki liboso na zongi mwasi mamuke na baoyo batalaki te liboso tolobelaki likabotali propriété ya nzoto mwasi faza la propre na mwasi faza la propre ya nde tolobelaki tobela pe ke mobali faza la propre ezate ke loko za mobali obate nga nazala nga mobali ata naza salite ese eloko te non mobali pe faza la propre ezate ke mwasi ka ndimta za la propre te mobali pe azala propre yango tolobelaki na émission o euti koleka pona lelo na memeli bino lisusu makambo malamu ya kitoko o bokozala jamais déçu bokosepela nango lelo tozolobela makambo ezali propriété ya ndako. Propriété ya ndako nako expliquer qu'est-ce que propriété ya ndako. Propriété ya ndako bandeko nanga basi nayebi ke biso basi nde mutu tosalaka propriété ya ndako biso basi mutu tosokipaka na ndako wa papa bavandaka na ndako te biso basi nde tovandaka na ndako nani parla nani na lobani bandeko nanga yo mwasi oyo babala yo oza na ndako ya libala na nyolo ba il faut kotiaka propre na ndako na lingala ça veut dire balobi bopeto il faut kotiaka bopeto na ndako na sens ni olamuki na tongo okomboli ndako na yo propre obongisi osokoli basani na yo et puis soki ozokombola ndako ndeko nanga okombola ndako te ozuka kombo lexi likolo te il faut okombola ndako otayema na bacoin ya mire likolo pe kuna ezala na basalite batole de renier ezalaka likolo ozuvuma kombo na yo bien brosse na yo oyo kombolela ndako olekisi batole de renier kuna
likolo ndeko na nga toile d'araignée ndenge eza na ememaka milieu mabe na kati ya ndako toile d'araignée ndenge eza na ememaka blocage na kati ya ndako eza eloko moko ya mabe il faut kozala na habitude ya kolongola toile d'araignée eza na bafille ebele soki okoti na ndako na bango basi ya mabale ebele soki okoti na ndako na ye otombolika miso oyo omoni batoile d'araignée ebele elingama eza propre te yo moto olongolaka toile d'araignée te na ndako na yo eza conseil oyo nazopesa yo il faut koyekola kolongola toile d'araignée na ndako na yo après kolongola toile d'araignée osukaka na toile d'araignée te so ozokombola bakombolaka na tite ata na mire ndenge mire eza bode olekisa kombo na mire ozolekisa makombo na mire nyonso ya ndako ozwi brosse na yo ubie kombo na osalelaka olekisi yango na mire ya ndako basali te wana ntango okokita obandi kokombola eza te kokombola kaka likolo te il faut kokombola malamu na ndako na yo na chambre na yo mpe olongoli batoile d'araignée na chambre na yo olongoli mpe basalite eza na mire na chambre na yo avant okombola chambre na yo ndeko na ngai soki oza na rideau ya pembe mpo biso basi ebele batandaka barideau ya pembe na mbeto soki otandi rideau na yo ya pembe na ndako avant okombola ndako na yo olongoli rideau na yo ya pembe na nini na mbeto mpona soki ozolongola batoile d'araignée wana batoile d'araignée ezalaka masa te makasi ekwea na rideau na yo te ebebisela yo rideau na yo te olongoli rideau na yo na mbetu après sikoyo obandi kokombola ndeko na nga okomboli ndako na yo bien place otie bavalise na yo otomboli bavalise na yo okomboli epuis toile d'araignée nazolobela eza tolongolonga mokolo moko te balongola toile d'araignée ka mokolo moko te donc oza obligé kolongola toile d'araignée na ndako na chaque jour oyo okombola chaque jour oyo nzambe asala soki nzambe wana apesi yo piema kolamuka olamuki avant okombola ndako il faut longola toile d'araignée chaque jour nalobi bien chaque jour il faut longolaka toile d'araignée na ndako na avant okombola okomboli ndako na yo très bien donc osilisa olongoli salite obwaki ntango okobwaka salite otoki opangusi ndako na yo il faut kozala na habitude ya kopangusa ndako chaque jour nga sefora bona ninga na ndako na nga napangusaka yango chaque jour nzambe asala nalembaka te opangusi ndako na yo très bien ndako ozopangusa kopangusaka ndako na mai ya pamba te eza te otokika mai ya pompi ozwelanga ongo otie na mai obandi opangusa te ndako na soki olingi opangusa yango bakisi opangusela ndako eza ebele osombi bakisi na yo ya ndako eza so na be eza ebele eza ebele osombi otie na mai opanguseli ndako soki omoni na miniti wana oza na kisi ya ndako te mpona opangusela ndako osombi meme ata savon poussière ezala nango cher te savon poussière eza nango ka 500 fois osombi savon na poussière otie na mai opangusi ndako na yo opangusi ndako na yo kitoko ntango kosilisa ozwi parfum ya ndako kozangaka parfum ya ndako te mwasi asolosolo mwasi oyo akiabonisaka ndako na ye akozanga parfum ya ndako te ozwi parfum ya ndako na yo opompe na ndako etake soki bandeko no baye ubie oyambi bakamarade ya mobali na yo batia te noyeke antuka mwasi azalaka na ndako to osisa kobongisa ndako na yo ndeko na ngai ozwi elamba ya propre opangusi ba TV na yo opangusi TV na yo ba radio na yo biloko no nyonso ozala nango na ndako ifo kozala na elamba moko ifo kozala na elamba moko oyo somba oyo opangusaka ba TV na yo oyo opangusaka ba radio na yo opangusi yango très bien et puis conseil na opesa bato ebele bayeba teke TV surtout TV ya plasma bapangusa yango na mai te bapangusa yango mpe nelamba asalite te bapangusa yango nelamba oyo ya propre bakozoma nelamba propre eza mpe na bakisi oyo bapangusela yango TV ezala nango cher te avec $10 osomba na yo kisi wana ezala cher te kisi wana bapangusela yango bapareil nyonso ezala na ndako osombi kisi na yo ozwi elamba no ya propre opompe kisi na yo wana nelamba opangusi TV na yo opangusi bapareil na yo bien wana ekozala malamu mingi ntango okosilisa ndeko na nga kosukolaka basali mwana mwasi alalisaka basali na salite na ndako te mwana mwasi alaisa basali na salite na ndako te bosilisi kolia na pokwa avolala osukoli basani na yo bien opangu soki osisi osuka basali batiaka basani na étagère
donc so tiango ko tiango na maite il faut que za na bitidi ke ozane lamba na moko oyo pamusela basani ozela mbano ya propre pamusi basani na yo pamusi ba faire na yo ava na bosali plutôt pour la exprimer ava osokola basani soki ozo sokola basani basokola basani babandaka na basani te babandaka na bakopo soki oza na verre babandaka na baverre après baverre oke na bakopo ya plastique soki osokola bakopo ya plastique okoti na basani ya mbele ndako na yo ifo ezalaka propre mwa mwasi fo otiaka ndako na yo propre ntango osisa kobongisa ndako na yo osokoli otie mpe babote olati bien ovandi ozela mobali na yo eza te ke ntango osisa bongo osokoli na yo te oza noka bizarre oza noka azali te bongo te nde naza boye ndeya babalanga deja mobali na ngai abalanga deja mona so basi mosu libana te nga nakosi yo ndeko na ngai nde bakosaka yo kokosana te eleki mobali ndenge abima bon akutana na bafie ebele amona basi ya sorte nyonso amona bango na nzela fo ozala propre te babote mpo kotia eza teke otia babote ebele leka te tia babote na ndenge ya bien mpona obima bien olati elamba no ya bien ovandi oza na ndako no ya libala soki ovanda na sous-vêtement yo soki ovanda ndeti nga Sephora boye ndenge na vandi olati bien ovandi na ndako no olati soutien no bilamba no bien mwela mwana mokuse ovandi ozela mobali no ntango mpe mobali okota babi mwasi nanga azala bote bachange boye ndenge nini wana mobali aosepela no makasi epuis ndeko na mwasi ntango osala bango soki mobali eza na basi ebele mobali na bango soki mpe babimi baye mbala ntango mobali azoya opesi rapport te ifo koyeba ndenge koyamba mobali abimaki ake mosala soki aye oyambi mobali na yo opesi mwa bipwepwe obiso bangala atombaka bipwepwe opesi mobali na yo mwa bipwepwe olongoli veste soki alatiki veste olongoli veste olongoli chemise olongoli sapato otuni mobali na nga ndenge nini mosala eleki bien abia eleki bien donc bosololi na mobali no ndenge ezalaka ntango mobali ovanda sisi avant mobali noania otie mai ya moto avant kutoya okalikile ndaki mobali nanga akomaka na airtel otie mai na yo na richo mai na yo ya moto so mobali no aye olongoli veste ndenge nayebisi yo wana otie mai ya moto na bassin if bassin wana ndeki ndeowe eza teke bassin wana ka yango nde osukolela bana bilamba ka yango nde osalela yango tosala te osomi mwa bassin no ya mokie oke bassin eza ma uniquement mpona mobali na yo otiela mobali no mai ya makolo ozwi citron na yo ofini na kati ya mai oza mpe nesu no ya mokie oke ezalaki soki mobali aye osukoli ye makolo opangusi mobali no makolo nesu yango opangusi mobali osukoli mobali no makolo malamu ozwi esu opangusi mobali na yo ntango osisa otieli ye mai ya kosukola okonika mpe mobali na yo eya problème te oti mpe na douche osokoli mpe mobali na yo abebe na yo mobali azala mokolo te mobali azala toujours mwana moke yango balobaka mobali akola te yebaka mobali akola te mobali azalaka mwa moke aza bebe na yo meme na douche osokoli mpe oniki ye bien opakoli mpe mafuta oponi elamba te ndenge toza boye ana ndako olata boye olatisi mobali na yo ntango osisa bovandi otieli mobali no biloko azolia epuis mobali soki azolia na mesa ndeko na nga eza sekre nga ndeko no Sephora boye na ofongolela mino so mobali azolia kovanda na distance ya mobali te il faut kozala wana na table place mobali azolia si s'agit ya koliesa ye oliesi mobali opasi yanobi aza bebe na yo olesi mobali ntango mobali azolia ozobetie mwa masolo moko boye ya bien bozoseka epuis eza conseil gratuit na opesa yo ndeko na ngai ya mwasi kozala tout le temps na zuwa te eza na basi ebele donc batiaka zuwa liboso yango mabaya yango bazokotanaka na mibali na bango kozala tout l'état de na zuwa te bino bokomaka ke soki mobali aye adepose telefone yo oboleli telefone ya mobali ozokontrole bakontrola telefone ya mobali te ou bien telefone ya mobali esone yo ozwi oyambi appel ya mobali soki oyokika mwana mwasi otomboki obandi kofinga otuna meme pas soki wana nani obandi kofinga eza propre te oya kofinga bosi ya mobali na yo bana basi ebele baza babosi oyo ofinga bosi ya mobali na yo
ou bien au baby c'est le bail leur relation moko munene et ça bête ko za tous les jours té jour et baby ça makamo jour ndeza na ipanza kama bala ko yamba téléphone mbali ata mbali na déposer téléphone soki téléphone isoni au moins nakuma mwasi te pesa mbali na yo ayamba téléphone. Et puis ils ont la base belé ceux qui kage mobala yambi téléphone il paye atie litoi oyoka soki moto bazo sonner un téléphone awolo ba maloba nini eza propreté oya ko bebisa libala na yo pamba libala no asi oyeba ki libala ndeza wana babatela libala soko simbi libala na yo ndiko na nga epeza la malamu ni to de joie eza malamu te ndiko na nga et puis les kamusu na ngina loba basi belé bazala soki mobali na ye abimaki aye mbala ye mbala moko nokuta penité avandi doté mbala moko obandi kopesa mobali rapport ndeko na mwasi eza propre te somo mobali na mutu musala ye sala ndenge ngai sala ndenge sefora bona ne na ebiso ya mobali no bien osala ma nyonso onga na ebiso wana donc c'est mobali allié à silisi a beni après siko opesi rapport que papa ye na simae et sala ki boy ezokisa ki boy eza malamu te ndeko na mwasi il faut oza na confiance à mobali na yo eloko leki confiance ezate take oyebi mobali na yo bandani kala ti bokomi lelo bobotini bani bele pourquoi pas koza na confiance il faut koza na confiance à mobali mais ete mobali ayemba moko yambe na rapport et puis eza na basi mingi mobali azoloba donc mobali aza na ayondo oza nokomaki deya na sete eza malamu te il faut koyeba kolikitisa liboso mobali soki mobali azoloba ozi musu okoza na raison mais façon na yo elobeli na yo ozo répondre nani ozo répondre mobali na yo eza mabe makasi oza na raison oza na tort yo vana nezela mobali na lobe asisi après ce que c'était papa ndenge lobe ezaki bongo te ezaki bongo ezaki bongo ezongisaki be oza mwasi na ye akocomprendre koza malamu botika moli wa zwa eza malamu te yango nde epanzaka mobali et puis mwasi ya libala ou bien mwasi oyo olingi mobali na yo kozala toujours na biyoka yoka te ekoza na mutu mususu ndenge yozala na ndako na libala asepela na mote yeba zaka na posa kota wana umo aye aokoso omubana okutu na mwana ke na mwasi boy mubana okutu na mwana ke kuna na kwe mubana ndenga azana asola kana ba basi aswane na ba mibali te yoko yoki bongo zwa motie na motema ta mubala ko ya oya tombala kotika soko mbala yambi otomboki de opeli lokwa moto komi ko finga mobali na yo yokuto sabwe mobala ndumba ndezo na ofinga mobali otina balabala eza poko te mwasa yoka biyoka te take yo lingi mobali no kanga matoyi koyoka biyoka te eza pe mudeki so ipo omoni mutaye ko yebiso dikali na sala ibele mon bali na mwasi ki ngani mwasi boy yo pe mamonji mite mwasa malamu sala nini muta mebelo mesana répondre yebise ke ezala mbala suka ko yako bisanga makambo mobali na aza mobali na ngai na kuboya yete ezamba suka makambo lo ba eza bikutana nzito mobali na sala makambo wana mwasa malamu ponga sefora bona ende na zabe atoye ko yebisanga o sefora na mona ki mobali na kwe na mona ki mobali no boya sala ki boy na yebiso kana ndimte makambo lo bana mobali na sala et puis ezanga basi belé ceux qui ba yeko yebiseka ki ndezabwe na moni mobali no kuna atemi na kona mwasi yo place ozalaki otelemi bamolandi mobali mwasa malamu alanda mobali te sikazali mwasa alanda mobali ata bayeko bisoki na moni mobali no kuna azolia mwasi mbanga ndeko nanga eza conseil gratuit kokende te omo okomi kuna be babomi yo mwasa na tikali eza bien te ngande na zabe ato bengi ngaki mobali na ngai ndinga za atemi na kwena na mwasi mususu be mobali na ngande azana akota ki na hotel kinga ato pesi nga ba adresse na oki na ngai te mutu ko te réponse ka na peso aza mobali na ngai ba o alinga ni bandana ezali po asala nyama mo suka azonga kanga mwasa malamu il faut pesa réponse wana na bosi na koti pe na ngamba ba na ngai mobali ndeko na ngai mobali yo ndo za wana ozwa mwasi na donc okomisa mwasi na ojelo ko mobo ya pamba bala bando bala mwasi na yo okipa su mwasi na yo te donc okoma ko finga mwasi no na nzela okoma ko tiola ye na nzela alors mwakuna mwasi mkutu boy ate mwasi aza mwasi na yo soki obombi mwasi na
te mutu so bomba mwasi no azanite mobali nde mutu abomba mwasi ne eza mibali ebele abala mwasi anga abala mwasi na ya mwasi ni na ndako akomisa mwasi ondire rido ndako te eza propre te il faut koyeba kobimisa mwasi na yo otia mwasi na ndako otika rido ndako mais libanda kuna olingaka basi mosusu obimisa basi mosusu okenda na baona babwati okenda na baona baplace ebele oliesa bango omelisa bango mais mwasi na yo bandi otia ye na ndako osokipaka na mwasi na yo te okipaka mwasi na yo otia ye wana kaka mpona ka abotelako bana ye nde aza wana natia ye wana mpona ka abotelaka bana ndeko na nga eza propre te eza malamu te eza na mibali ebele balingaka te basi na bango baloba ata mwasi aza na raison ata mwasi aza na tort yo kaka meme mwasi mpo mibali ebele bazana omwa oloba nga nde naza binalinga te so na oloba yo oloba nga soki ka mwasi amekofunga mboka mbata donc okomisa mwasi sac ya box na yo papa eza normal te ntango oyo banda kolinga mwana bato libali ozobondela ye na kozala bien bo ntango obali ye liboso ya leta te oza mwasi na nga na kolinga eti suka me mwasi banda otia ye na ndako okomoni loka sac ya box na yo mwasi aloba te soka mwasi alobi obeti olingi koyoka te donc ndenge ozala olinga yo olobo silisi mwasi aloba te nga na biso mwasi akoloba te mwasi mpe aza na to oloba ndeko na nga mobali libali eza harmonie bino bozala na harmonie te donc mwasi nde aza na koma soki yo oza te mwasi azala à l'aise mwasi avandi bien donc aza bien soki yo oye kaka mwasi apesi okombo papa Goliath mwasi apesi okombo ya Goliath mpo ezaka ntonko okota kabe mwasi imere change aye nakomi mal à l'aise te na libala il faut tia mwasi na à l'aise et puis na libala il faut bozala harmonie ezalaka bien na libala yo bala obala mwasi na harmonie ezalaka te bosololaka te donc bosala makambo lokola basoda ata basoda kutu tendresse ezala mwa moke epa no tendresse eza te makambo nyonso kaka na kisoda eza malamu te epuis bando obala mwasi nosombelaka eloko te yo osombelaka mwasi olambaka soki mwasi aboti mwasi aboti ke oyebi ke 45 jours nde osombeli mwasi elamba so osombeli ka bongo esili osombeli so elamba te eza bongo te ozwi mwana bato tie na ndako mwasi wana yo ndo komi papa na yo ndo komi nyonso na ifo salela ye oyo eza baposa na yo okokisaka posa mwasi te eza malamu te il faut okokisaka posa mwasi osombelaka mwasi bilamba biso basi tolingaka tolata sungaka mwasi no abima propre soki mwasi no aza propre eza lokumu epa na yo nde moto kozala lokumu oba owana azala mwasi ya papa Kinganze wana ozala mwasi ya toto Kinganze en tout cas vraiment alatisaka mwasi na kitoko baninga mpe bakopi mpe bakoma olatisa basi na kitoko ezala malamu eloko eza motuya na makambo nyonso na lobi wana eza compétition ya mbeto mwasi yeba ndenge kokomisa mobali na yo na mbeto mobali mpe yeba ndenge kokomisa mwasi na yo na mbeto okozala no likata monene mais soki oyebi kokomisa mwasi na basentima na ye te donc eza nango zéro yo mpe mwasi soki oyebi kokomisa mobali na yo ndenge alingaka te soki oyebi kobalola luketo te ndeko na nga mwasi eza zéro epuis omona mobali na yo aobima libanda akoleka yo mpe mobali ata ozala likata monene soki oyebi kokomisa mwasi na yo te soki oyebi kosiba mwasi na yo bien te ndeko na nga mobali omona mpe mwasi na yo aobima libanda akokende koluka mobali oyo akomisa yango nde eza compétition mbeto il faut koyebaka kokomisa mwasi na soki mwasi no alingaka diku okomisi na diku soki mobali na yo alingaka ke abeta diku komisa na diku wana ndeko na nga yango nde eza harmonie ya nini ya libala so lobi nazoloba kaka na baoyo babali te ezala na bino baoyo boza na basheri na bino il faut koyebaka ndenge kokomisa sheri na yo na basentiment na ye ndenge alingaka yo mpe mobali il faut koyeba kokomisa ye na basentima na ye ndenge alingaka yango nde eza motuya na ndako ya libala epuis na émission oyo ezoya tokotambola nzala doki tokosala micro baladeur tokokutana na bajeune fille tokokutana na bajeune mama tokokutana na bajeune garçon na bapapa
tokopose bango bakezo tokotuna bapapa ndenge nini alingaka kosiba mwasi na ye tokotuna mpe bandeko na biso ya basi ndenge nini bango balingaka mibali basiba bango yango nde tokosala yango na émission oyo ezoya bokozala jamais desi yango nalobi bosabone massivement na chaîne ya bino Mon Cœur TV bokozala jamais desi bandeko na ngai ndeko na bino Sephora bonane autrement dit la rose na lela bino ya fort na pesi bino liso bambote bisika bozali bino bato bozolanda na pesi bino bambote ebele babone na nga bosabone na osepa bino makasi parce que bozosabone vraiment massivement na chaîne ya bino Mon Cœur TV na nsima caméra na bosali nde Montréal na pesi bambote ebele la taille mannequin clé de la taille mannequin na pesi bambote ebele na pesi mpe yanga coach tatoué wa Ramazan autrement chilombo bambote ebele na bosali nde kopesa yanga mama Irene Bokungu na pesi bambote ebele mama na osepela makasi mpoza mama moko osolaka malamu mama oyo asolaka bien na mwana ya mwasi na pesi bambote ebele na pesi mpe bandeko na nga nyonso baza na mama kuna na poto na pesi bango bambote ebele na pesi bango nyonso baza na Kinshasa na pesi bango bambote ebele na bosali nde kopesa yanga bandeko doki na pesi yanga famille bonane biso toza bonane na pesi famille bonane bambote ebele na bosali kopesa mpe yanga état de droit na pesi bambote ebele esika ezali na bosali kopesa yanga mama Emily Similiani na pesi bambote ebele esika ezali na pesi baartiste nyonso oyo balingaka nga na pesi bambote bandeko na nga numéro na nga na bosali na pesi so numéro na nga eza plus 243 82 93 51 125 dans le but bien plus 243 82 93 51 125 bolukanga na WhatsApp bokozonga tokosolola malamu et puis na Facebook na nga na koma Sephora bonane bolukangai tokosolola malamu na pesi yo bambote ebele merci bisika bozali ciao